Bote na bilo baso bozili bakuya kulanda sango na biso ya mokolo malelo bipai banso bozili bakuya kulanda sango kota na biso ya mokolo malelo na pesi bino mbote tikato fungola sango na biso mokolo malelo na kuebisa na bino ete na lisolo liye azalaki na ngona tata mokonzi mwana mboka Vital Kamerhe alakite akosala elongo na bato banso tolanda banso wana na nzela ya mwana mboka Florin Benga sema na yeko bima moto wa yambo o maponami ya primaire. Il y a une sacrée la nation, qu'on a na palais du peuple. Mon amboka Vital Kamerhe, à Kenda qui paye à Tata Mokonzi wa Ekolo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, obiloko bien pourquoi. Obokomi boye, Tata Mokonzi wa Ekolo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Fachi Beton, apesa ki longonya nandenga longi, oma ponami ya primaire, maema salemaki ou assemblée nationale. Nangambo na ye, Vital Kamerhe a yebisa kite, a kozala seko na bon konde epa ya tata mokonzi wa ekolo na boye Vital Kamerhe atondo ki botonde tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na ndenge ya sala ki terikambo yango esalema enge pena lokola demokrasie ezali kosenga mpe apesa moto na ndenge ya makasi te oli bakumei atondo ki botondi bakeli mibeko baye baponaki ye pe abosanaki te kotonda bandeko baye babongisaki molulu mwango epai ya bana mboka bayawelaki na bango ebonga ena Vital Kamerhe ayebisaki te ezala mwana mboka Christophe Mbosoko Diampwanga to pe Modeste Bahatulukwebo moto moko akoki komona mabe te ezambi bango banso basili kolonga elongo na nkombo ya Union Sacrée de la Nation pe moto ya koyoka zuwa azali te. Vital Kamerhe attendo ki botondi bandeko ya Union pour la démocratie et le progrès social à UDPS pe masanga maso me masari kati na Union Sacrée de la Nation na ndenge ba pesi enkonzo ya kolonga o maponami ya primaire na kati ya Assemblée nationale e pa yesusu mwana mboka oyo akoba ki pona koloba te sasa ipi ba akoye ba kosala musala bo esengeli mbula materi ya ekolo elongo na ba ministre pe ba kirimi beko moto na moto akoye bakosala mosala mwaye na ntoki be epai yesusu Vital Kamerhe akobaki mpo na koloba te makambo etali mobulu mpe bitumba o monyele mwa ekolo masengeli kosila mpe kopesa nzela na bana mboka te banso elongo bayeba kosala mosala ya kotonga mpe kotombola ekolo lokola ezali bosenga bwa tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Lokole ya kongo ndakisa ya mbongwana totikala se na sango epona koyebisa na bino ete lokola mwana mboka Vital Kamerhe alongi na maponami primaire ya Assemblée nationale elakisi ete yende ya kozwa ebonga ya kokamba bureau ya Assemblée nationale maloba maye babimaki monoko ya mwana mboka Isaac Ngweza elongo azalaki na masolo na bapandisanga journal télévisé lokole ya Congo tolanda na nzela ya maponami ya primaire oyo esalemaki mokolo malobi moleki na Assemblée nationale mokambi ya UNC mwana mboka Vital Kamerhe abimaki moto wa yambo mpona mwana mboka Isaac Ngweza ekozalama mpasi mpona ye koleka pamba te akokisi sui na kati ya Union Sacrée la Nation te yoka lokoli soki otali mpe omona parti ya Kamerhe na parti ya Bahati eza bapoa lourd ya baparti politike nsima ya UDPS mpona UNC soki Kamerhe aleki président ya assemblée akozala bien positionné na 2028 pour la candidature ya président de la République. Ndenge mwana mwana mboka Bahati kasi na eleko tozolo basiko na ntango tozolo bawa assurance to garanti eya te na Kamerhe mpona olobaki ye moto akoleka mpona nini pamba te na kati ya Union Sacrée badepute ya Union Sacrée bazali 373 omoni 373 2007 awa. Mais pour le cas président de l'Assemblée, il faut avoir 251 voix. Pour l'Assemblée, il y a 500 sièges. Président a la majorité absolue, c'est-à-dire la moitié plus 1. Or, il y a 6000 majorité parlementaire sico avec 373 députés. Bako quitte Kopesa 251 voix dans la Kamerhe. Et Ningi Koloba. Ba député on va voter Kamerhe était au yebité raison motif on va voter
ba o ba voter mboso na ba o ba voter baati soki toke na ba election sikoyo depuis pour la reprendre pour la président ba député o ba voter ki kamera été kamera yebi mangote bazali 372 les longs ça va ki yo. C'est ça le danger. Ça veut dire que ma députée, on a ceux qui candidat à l'opposition. On a un bon délai. À côté de ce que je veux dire, scandale ou surprise, mon l'élection, candidat à l'Union sacrée à Koué. Le danger est à ce niveau. Il fallait déjà, dans ma première ronde, ceux qui prennent pas pour l'année qui caméra. Sur 373, il prenait caméra au moins 258. 252, à ta 250, n'envoyez mon caméra coquille, nous avons l'élection à Boléka. Or, la minute est comme compliquée. Nasango mosusu bosenge koyeba ete ekokisi lelo mobutu ku misatu na mine yuta kondo mobutu asakola ka boyengeli bwa democratique au kati ko le Congo démocratique na boeto landa bolayi basango na JTLC. Le chef de l'État est au-dessus des partis politiques. Il sera l'arbitre. Mibutu komisato na mine misiri kokoka utan kondo maréchal Mobutu CCCko kukungwendu wa Zabanga asakolaka lisukulu ya kafu kafu lisukulu liye lifungola kanzela ya mangomba ya politiki te mako kakobotama na ekolo Congo démocratique le koena ekolo ya Zaïre. Nsima ya kokamba ekolo mibutu kumibale na mitano kotala lolenge makambo mazalaki kotambola kati na mboka pe mopepe ya perestroika ou yebotamaka na ekolo URSS pe lisusu kokuya ya efeloto pe mur ya Berlin Mobutu CCCko akokaki lisusu kokoba na politiki oyo azalaki na yango ya lengomba se moko Mouvement Populaire de la Révolution MPRT Talantina Mokolo yango mwantuku bena minei sanza minei mobu ya nkoto moko kama libwa na ntuku libwa uta komedi ya onsele Nkoi ya Zaïre Mobutu CCCko akosala lisukulu liye likosangisa bato ya ndenge na ndenge mokolo yango Olibakumei Maréchal Mobutu CCCko akobimisa lisakola tope phrase eye tambola mokili mobimba. Comprenez mon émotion. Et souka kika kawana te, libosu ya bana ya Zaïre pe mokili mobimba, Mobutu CCCko akotangi sampisoli, oyo lelo moto nyoso akoki kobosa na yango te. Naboye, si Miami bon, tukumisa tunaminei, nini toko kiko simba, pona makambo manso maye maloba maka mokolo yango. Kolela ya Mobutu pe kotangi sampisoli na ye, ezalaka nantina nini, lokolo ya Congo tokanisi te, Mobutu CCCko kukungwendu wa Zabanga amonaka mosika ayebaka makambo nini kokombela mboka na biso zela ya demokrasi mpe kobota ya mangomba ya politiki bandaki mokolo yango na monoko ya Maréchal Mobutu CCCko nsima ya mibon tukumisa tunamine bani ya Congo démocratique bakoki kobosa na te makambo maso maye nkondo Maréchal Mobutu CCCko Kukungwendu wa Zabanga asala kampona Zaïre lelo République démocratique du Congo. Tokende na etuka ya Nordi Kivu pona kwepsa na bino ete malakisi ya bakomando ya 31e brigade oyo ezalaki kopesama na centre Luamba na Kindu ekomaki na suka molulu ya bosukisi yango ekambemaki na mwana mboka Jean-Pierre Bemba Kumbo Tolata. Vice-premier ministre et ministre de la Défense nationale, paix ancien combattant Jean-Pierre Bemba Gombo, à Kambaki, on combat à Tata Mokonzo Ekolo, Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo, Mouloulou Yabosu Kisima Lakisi au centre d'entraînement Yabakomando, Yaloua Manakindu Netouka Yamanema, Omonyere Mekolo Congo démocratique, Mouloulou Mwango Mozalaki Nantina, Yakosu Kisima Lakisi Tope Formation, et Yabapesa Kinaba Soudé à 31e brigade ya réaction rapide. Oribakoumé Jean-Pierre Bemba Gombo Tonda Kibotondi, Tata Mokonzo Ekolo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Nandengi Aponaki Ete ya Kokakoya, Kokamba Mololo Moye. Bobelo Oribakoumé Jean-Pierre Bemba Gombo,
apesa ki melesi na bala kisibe ekolo ya banoko, baye bami pesa ki nzo tope molimo pou ya kwa pesa mateya tope formation na ba komando ba ekolo Congo Democratique ya 31e brigade. Liboso ya bato banso, Jean-Pierre Bemba Gomba yebisaki na ba sodate, mosala moye bo yekoli awa, ezale na tina ya kobatela ndelo yekolo Congo Democratique, oyo ba dongolo miso ba zere kobundesa biso omonyere mwa ekolo. Na yango bo sengere koza mosala mwa bino o maboko, kosala yango na molongo, na etingia pe na bolingo pe koyeba kobatela bandeko ba biso, bisika biso biyeba kotinda bino. Se olibakume Jean-Pierre Bemba Gombo akoba kipona kolobate to boyi bato baye bakote kamboka tolingi bato baye balingi mboka pe bazale ko tosa mibeko mie tata mokonzi wa ekolo azale ko pesa na nzele ya bakambi babino tikato kundolo la bino te formation ya 31e brigade bandeki uta mokolo mazomi na sambo sanza ya motoba mobu moleki yango ebongisa makipona sanza libwa lokole ya ku ndakisa ya mbongwana toko ba bobele na sango yango sasa hivi pona kulala ndenge mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo ndenga beta kilo kole liboso ba imapinga tolanda mosala oyo boyekoli awa ezali pa na defense ya ekolo na biso ezali pa na defense ya integrite territoriale ya mboka na biso ya solo boyebi que Mboka est allé na Pokoso. Elle est mis à côté de Bissot Lissousou. Na niveau ya Nord Kivu. Et Sengeli. Et Sika Bozali. Après formation na Bino. Bokoza la déployé. Déployé pour la défense ya territoire na Bissot. Ya intégrité territoire ya Bissot. Moussa Oyebo Kamatango avec beaucoup de sérieux. Beaucoup d'abnégation. Les alités que Bokei dit c'est qui? Bokei pour la défense de l'école na biso. Pour battre la bande de la biso, batata ba maman na biso. Pour basali comme on a passé. Le quoi la munguna à côté de biso. To boy ma trahison. To sengeli loyauté na mboka. Loyauté na constitution. Loyauté na commandant suprême na mboka na biso. Président de la République. Na yina félicité bino. Et pour commis à niveau Oyo. Formation, ils allaient qui m'accassent. Mais ils allaient prendre un bon lame ou un bino pour bon lame ou un armé la biso. La souhaité bino, bonne continuation dans la carte armée la biso. Mon continent Boka a eu 31e brigade. Et tout ça, la moussa la moukoua ya m'accassent. N'a ici qu'à marotine la bino. Bon aningaï? Tosonga awa nenguma mokonzi Kinshasa pona kwaebisa na bino ete mibu mwambe misuli koko kauta alanga nzembo papa Wemba atika se eye talatina boko bana yunguma mokonzi Kinshasa bazanga kiteko pesa makanisi na bango na tina ya mokolo mwango. Mokolo ya tuku mibale ya mine ya sanzwa ya avril ezali mokolo oya langa nzembo na kombo ya Shungu Wemba Jo alias Papa Wemba atika kase eye na ekolo Côte d'Ivoire. Dalatina mokolo moye totiki yango eleka lokola mai na mokongo ya libata te. Dalatina bana yenguma mokonji Kinshasa bango babetaki lokole na koloba boye. Papa Wemba aza iko na mizike zairoise congolaise. Donc dimension ba vieux wana na monde ngo to komi lelo to ko comparer na musicien morote ya kilelo aza grand na ba dimension tout ya musique donc nazo pesa conseil na ba congolais na biso ba africain to pesa rabatu valeur même si azate même si akufa totala ba zèvre na bango Ndenge balobaka, l'artiste meurt parce que c'est la chair, mais les œuvres parlent. Papa Wemba a tiki biso na richesse belé. Ni na gana Papa Wemba, Papa Wemba a longola musique na biso na ghetto. Papa Wemba a pesa ba jeune courage. Ya kozala lobi ba leader, lobi ya ko diriger batu. Ko Papa Wemba za ki grand. Non, ça l'est belé. Souvenir de papa, c'est belé. Et ça m'a trop. Donc, comme ça, j'ai une belé. Donc, à façonner musique, n'a biso.
alongo la biso na Congo a mema biso international ndo mono orchestre lelo leader a sel orchestre aboti bana bana aboti ba koko akosa papa wemba parce que zaki ouvert na musique na ye lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana biso. Mosali na nzambe na kombo ya Désiré Bambile ya Beti Lokole na tina ya likambo etali makambo nzambi basali na nzambe mosusu bakomi kopona makabo pona kozwa epai ya banzimi tolanda. Bose leki na nzela ya réseaux sociaux tomonaki mosali ya nzambe moko oyaboyaki kozwa mabonza ya 2000 francs oya mondeme moko ayaki kopesa na kati na lingomba. Mosali ya nzambe oyo akobaki pona kolobate 2000 francs. Ezele makabo ya babola, ye ya koki kozwa yango te, epai na ye, azele koluka lokasa ya nkembo. Talantina, topusana ki penepena mosali ya nzambe Désiré Bambile, ya kominete ebengami Maison d'Adoration et de Grâce Magna Mokuse, pona kozwa makanisima ye pona likambo yango, na boye toyo kaedenge alobaki. Elo kwa liboso, mosali ya nzambe oyo, kazangilo tubenga ka, déontologie ya Moussa Nzambe. Kozan la déontologie lin koloba ete a yebi komitia na place ya ba mosusu te. Omoni na kati ya musala ya moto benga éthique pe déontologie ya Moussa Nzambe ezali ete azali ko atiki ko vivre po na emoko akomu ko vivre po na ba mpate na ye. Par contre abete mobatela malamu apesa bomo ene po na ba mpate na ye. Mais hier, au moins, il y a un besoin de ma foute à la pâte, car il y a un pâte, ce qui n'est pas intéressant. Hier, je suis dans la Bible, à l'Oba qui était, à la même place, je vais faire une offrande. Moi, si je crois que je paie cette offrande, le col a 300 francs. Donc, je vais faire un bon ébélé. Mais hier, je vais faire une offrande, je vais faire une offrande, je vais faire une offrande. Quand je vais faire une offrande, je vais faire une offrande, je vais faire une on a vivre. Et l'inconnu va être, na kati ya besoin, il y a église, tous à la besoin de remonter. On va avoir un milieu basali, au plus bas la basali. On nous souhaite un sous sous, on a une des milieux car un bon monsieur a une envoyé en Guana. Peut-être tant que on ne parle pas tant que qui tient ma colonne là pour l'ensemble. Mais tant qu'on est copé ça pas l'ensemble, aïna les cancers moi si à veuve, que n'a copé ça oyo, peut-être n'a pas mon langage, mais copé ça 2000 oyo. Peut-être que nous n'avons pas besoin d'avoir 5 000 lobbies. Mais tant que nous avons rejeté, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons le droit de pamboliter, vu que nous avons le droit. Bosimba est une maison d'adoration et de grâce, Magna Mokuse, et jamais la commune à Kalamu, quartier Kimbango, à Wanangumba Mokonde, Kinshasa. Le collé à Kungu, Nakisa. Yambongwana. Tosukisa sango na biso na sango epona ko efisa na bino ete bana kuluna ya komini ya matete babundaki na bana ya Kingabwa 14e rue limité industriel elekaki bondi bondi tolanda. Oh! Tine gouche! Yo, pelita gouche wala kokana! Mokambe ya lisange bengami Grand Équateur à marche mona mboka Didier Kabela Letenge. Alo bakantango insote na lingaka tongo etana te zambiswa kintongo etani makambo ebandi. Tozwami awa nanzela ya ngbunduka na 14e rue limete industriel. Ndenge bilili bizali kola kisa, ngbunduka yebandaki kokende nanzela ya matete. Kokoma na yango awa etele maki na mbala moko, bana ya kulu na babimi, matata ekwei na kati ya baibazalaki na kati ya ngbunduka, beba ya bafanda ka na kartye oyo, bitumba ezalaki makasi penza, kasi ya mpasi pe mawa ezalite, banda kuyezoa mizinga nzinga na ntela ya ngbunduka, ilikaki na komono makambo, matalatala ebele bebaki, lokola kaka ndeko moko, azalaki kopesa mitindo, yoka ye koloba. Bon, pas un zamon, non, pas un zamon.
Makambe zali ko sale manamoi na tango bato banso bazali ko lekape ko mono ndenge nini bana mboka bazali ko beta na mabanga lokola masasi na kati na etumba esengelaki na mapinga maekolo baya kokoma na suka pona kopanza bango pe kozongisa makambo maso na malonga pe ba bazalaki na kati ya engunduka baleka kotambola pe kokende pe kimia eleka kokota kasi moko ya bana ya kuluna ya Kingabwa oyo bana ya matete bakangaki ye amona kipe makambo na ye ya solo bakonzi ya bapolisi ya ngumba mokonzi ya Kinshasa bazali penda na nyongo ya kosala maso pe ya kosukisa makambo ya lolenge oyo bana ya kuluna bakomi kosala makambo mabe eza na butu to na moyi babanga kana bango pe moto moko te tokanese tembula materia mama Judith Suminwa ekolekana kosala maso pona kosukisa bokasi ya bana ya kuluna awa na ngumba mokonzi Kinshasa pamba te batu bele penza balembi balembi misale ya bakuluna na Republique Démocratique du Congo lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Na songwende to sukisi maso to lengela kipo na bilomu kuluma lelo si makamereza ya ki Olivier Longwango na realisation ya Fiston Atunga pe production ya Doudou Motiri basanga lelo e kambi makina Flori Mbenga pe bongisa makina Fabrice Ngudelongo la bango to tumebino bolande malamu ya manaka Canal Congo Television Boutiklamalamu.